Sifflez Kangabino été Yabino. Merci beaucoup Batata Bamama Boza Ebele Obozala Kozela émission Nabino Arbitre ya peuple. Pendant 7 jours tozalaki na bino te na pesi bino mbote. Nzambe apambola bino pe abatela bino. Arbitre azongi na betaki mwa tour na Mbushimai. Abetaki mwa tour kaka ndenge ezalaka boye baka quand même. Il faut ce que ça communicateur, il faut quand même kotambola mwa ndambu. Pona koyeba ndenge nini okoko communiquer na ye na kuti makambo eza ebele na terrain et surtout bande ko ebele babenga kinga po batuna nga makambo ya Denis Esanga na makambo ya Moïse Katumbi oyo awutaki kozala na Kinshasa ayaki na ba consultation ba collaborateur na ye et après azonga ki lisusu na Lubumbashi côté kuna lisusu a continuer ki lisusu na ba consultation na batu na ye batu bazali koto na registre ezani ni bulu yeke koti na kati ya union sacrée et après Denis Esanga pe botika la koyeba ke Denis Esanga a claqué porte alobi ki a quitté union sacrée toko solo lango na cour ya émission auto zali na yango to meka ko analyser na bino elongo na yebisaka bino keler biso to vandaka awa elingi ko laksate ke toleki bino na mayele non mais to partageaka pona amour ya mboka to yeba nini ezali wana nini ezali au juste na otika la pe ko signaler bino ke bandeko oyo baza ko ramener théâtre ou to baza ko loba ete misale ezali ko salema na Mbushimai ya Chilejelu ezali lukuta monene Chilejelu ezali balansaki ba travaux mais travaux ngo ezo salema te travaux ezo salema te na moni yango pete na moni kaka ba terrasse pe ekomi ko sanini ko beba ba terrasse na batongaki wana ekomi sikoyo ko buka na sikoyo ataka mwanzela ya 2 mètres na moni yango te soko za na image contre na oya ngai oya to vanda to lakisa na ba image naza koyebisa tata mokonzi ya ekolo ke bato ebele baza kokosa yo vraiment toza kosenga na yo o s'impliquer vraiment lokolo zali kokita komata toujours na implication na yo moko o s'impliquer pe na likambo etali Kasai na banzi ke lobby ou to après lobby na kutoko solo na bino na kolakisa bino en image ndenge nini misala ezali kosalema na niveau ya Kasai ndenge nini ezali ko évoluer tout bien ezali ko évoluer te mais ezali sujet ya mokolo mwa lelo te sujet ya mokolo mwa lelo ezali to solo na makambo etali Katumbi na Denis Esanga. Denis Esanga wa claqué porte azali banda ya union sacrée na Monsieur Moïse Katumbi oyo ayaki pona ba consultation na lamuka oyo bandimi kosangana na FCC oyo babengi ke FCC baza bandoki Kabila azali ndoki lelo basangani na Monsieur Kabila baza ko proclamer marche les 6 marche wana ezali na église catholique ye monto a proclamer yango bango balobi to kotambola mais ezana ba principe ebele botika la koyeba lisusu ke toko solola na kopesa bino ba détail akoso to komi na sujet oyo botika la koyeba ke mozitu na fayulu ba eza pesa mbwa boyi ezo simba lisusu te na ko expliquer bino pona nini ezo simba te na koloba biloko naza ko maîtriser yango bien na olakisa bino na kati ya émission oyo arbitre azongi vraiment na kosenga pe na cour ya kati ya émission oyo na senga pe na ndeko oyo enregistraka émission oyo naza kosenga yo selon ba population na ba abonné o balandaka biso balobi sala différence entre ba émission na salaka batu bayebaka ke non wana émission arbitre koti mais na linko yebisa bino ke différence ezalaka émission arbitre bandaka ekotaka 18h naza ko yebisa bino bande kubokoloba émission arbitre ekotaka 18h c'est que so moni émission koti 18h 19h 20h ezali émission arbitre ya peuple ekoti wana ba R1 mais lokola bosengaki toza koloba yango pe na kati ya télé toyebisa ndeko Nehemi que il faut aluka méthode nini
soki photo c'est que photo arbitre banda kozala na cour ya ba émission na po muto yeba ah wana arbitre émission na yeza wana na sengeli bino na banzike ndeko Nehemi asi ayoki enregistrer maloba po ete kezali bosenga na bino oyo boza kokomelanga pe koyebisanga na banzike akosalela oyo ezali posa na bino puisque musala to sala kapona posa na bino to fongola dossier na Mayematali Denis Sanga. Denis Sanga azali na busoto, busoni na kati ya politique. Denis Sanga aza garçon moko très intelligent. Soki toza ko senga, toza ko yeba ba député oyo quand même o bazana mwa mayele digne. Toko ko tanga pe bandeko lokola ba Denis Sanga. Mais mayele wana nazo comprendre yango te bandeko. Puisque muntu lokola Denis Sanga azali na stabilité politique te. Nde eloko ezali ko bundisa ye Denis Sanga. Denis Sanga arbitre alobi boye. Ozali na stabilité politique te. Il faut basale le délivrance. Po ete ke balongola yo molimu ya instabilité politique. Il faut basale la Denis Sanga délivrance. Na Mayematali stabilité politique. Pour ceux qui Denis Sanga azali na stabilité politique, akoko sala biloko nyonso azwa ko sala boyete. Mais na yebite atabana oya boti uto ba collaborateur na ye, oya azana bango na kati ya cabinet, que Denis Sanga aza ko apprendre bango politique nini, ya catégorie nini. Oyo batu bakoko retenir na nzela ya Denis Sanga. Denis Sanga azalaki awa parmi les 13 oyo boyebi basalaki kotambola parmi les 13 députés oyo batambola awa pona makambo etalaki seni. Minute muke Denis Sanga baluki akimi pyo. Oh ngai na 13 wana na moni clair te toujours Denis Sanga. Mais mutu ya liboso asalela bokonzi ya mboka campagne ezali Denis Sanga. Lelo oyo na koko yebisa bino ke Denis Sanga za koramene nini bulu yeke na kati ya politique. Aza koramene batur na kati ya politique. Oyo eza dignité yango wana nazali kosenga na bayi politique na banganga nzambe basalela Denis Sanga délivrance balongola ye molimu ya instabilité politique batikela ye stabilité politique puisque biloko Denis Sanga za koloba ezangi mutu na makolo. Na ba raison na ye oya claqué porte alobi makambo etali santé. Alobeli makambo etali enseignement ya gratuité. Alobi ezako simba mais ndeko. Nazali na olinga na zongi so sima mukende ko Denis Sanga. Soki lelo yo olobi ke makambo ya gratuité zo simbate. Mais Félix Saouti Koya ça fait 2 ans a déclaré ezali kutu a déclaré te mais ezali constitution na biso epesi ndingisa ke bana bakoko tanga ofele quand même. Mais Félix a appliqué azalaki na moyen te. Volonté ya aye bakake beaucoup lukunzi na biso epesi ndingisa ke mwana congolais akoko tanga ofele appliquer loi. Si koye esengeli mokonzi ya mboka na gouvernement na ye baluka ba moyen pona kocha ba mécanisme nyonso ke bana na biso batanga mendeko ebele ya bana tozana bango Congo bobimba na ba enseignant ozo tenir compte que difficulté wana ya gratuité ekosila pendant 2 ans. Non, ezali makambo ekoko zwa moi temps ezupe moi temps que babanda ko résoudre likambo muke. Ezate ke babandi mbunda mabina pe bandi. Non,
ata na miziki tomonaka batindaka nanu équipe moko oyo bazali ko tester son batante son na son babenga pe équipe mususu balobi équipe d'avance équipe d'attaque bazomeka son to mona bati bazobele minute leader aye komata mais na makambo etali gratuité ezali d'abord volonté otozomona tata mokonzi aza na yango oyo nani oyo constitution na biso epesi biso ndingisa balobi keno bana esengeli batanga mais tomoni bato bambiongolo misu bato ya motema ya mabe bazali kotelemela gratuité balobi ke esimba te non boyebaki en dehors ya motema mabe nzambe azalaka nzambe pe atalaka nyonso tosalaka bolongolani nde motema mabe ezali malamu te yango wana nazali kosenga na ndeko Denis Esanga oza na leson oyo toko tire pai na yo te ndeko Denis Esanga toko tire nini na nzela na yo ndeko Denis Esanga ozali na problème ya instabilité politique il faut luka délivrance na kati ya bomoi na yo na kati ya politique ozali kosala il faut luka ozala stable na kati ya politique mais soki oza stable te comment toko considérer yo to considérer yo te non c'est pas du tout normal wana ezali point de vue na ngai en tant que communicateur yanga analyse de na koko yebisa bino ki ata ye Denis Esanga a claqué porte azana combien de députés azana combien de députés totombola batu eske sengeli totombola totika kotombola batu na eske ezo sengela tike toko tombola mutu toyebelaki Denis Esanga kaza muntu moko député moko ya mayele ya bwanya mais na kotala Denis Esanga aza kokitisa carrière na ye bwanya ezate tolobil teke so mutu akite union sacrée nde lingi kolakisa teke nde liakisi ke mayele sili non mais tozali kotala mutu lelo azalaki na boye lelo azalaki na ba oyo lobi kuna botika bundumba na kati ya politique excusez nga pona terme na banzike bandeko nyonso baza kolanda ngai baza koyoka boyebisa Denis Esanga ki arbitre azongaki sur le terrain a sanctionné yo bisika nyonso zali na maloba na yo na makanisi na yo ya ko déstabiliser nango mokonzi ya mboka na kati ya politique okokoka yango te yango na siffle ekanga yo elengisa yo ete ya yo kamata kende kozonga suna union sacrée te kozo ya batu musu bana kati ya union sacrée ba semer de trouble ba yete pona avantage ya peuple congolais esengeli siko ki ngulu ebanda kotamize balongolele biso babiteni nyonso ya mabe. Merci beaucoup. Tozwa un peu quand même dossier ya Moïse Katumbi. Boyoka kike Moïse Katumbi ayaki na Kinshasa. Asali ba consultation na ye. Alobi aza prêt pour na ko claquer porte ya union sacrée. Azongi na Katanga. Alobi ke aza prêt pour na ko quitter union sacrée. Na ko conseiller en tant que Moïse Katumbi ke Moïse Katumbi kobosa na te. Que l'heure yaki na union sacrée obenga ki Félix ke mon frère. Lelo frère na yo a combien ennemi na yo. Soki olobi lelo bato baza na kati ya union sacrée baza bato mabe baza ko considérer yo te. Mais Moïse Katumbi oza na numéro ya mokonzi ya mboka. Bo sololaka. Comment okoko solola mokonzi ya mboka te? Comment olingi kaka ozala hypocrite na kati ya politique? Ndeko Moïse Katumbi. Toyebi yo bien. Oza na député combien okoza na 70 députés?
Et après, ba mosusu déjà basi ba dénoncer ba lobby, ceux qui ont quitté l'union sacrée, bango ba kolanda yo te. Et là on peut retenir. Mais ngai na koko yebisa yo en tant qu'arbitre ya peuple, na ko yebisa yo ke tala sima zonga motu Moïse Katumbi. Moïse Katumbi yeba ke na Genève okosela Jean-Pierre Mbemba makambo. Oloba ke Jean-Pierre Mbemba muntu ayaka koyebisa bino ke bo voter Félix te. Ke yo nde moto vota ki Félix. Mais awa tomoni Mbemba vandi kimia. Azoloba te. Siko yo ozali wapi? Na basi ke mutuna azali kotuna yo. Mbemba vandi kimia. Pe atei bino 2023 na nekokite bozo wele la pona nini bozo wele la pona nini yangwana nazali koyebisa ndeko Moïse Katumbi il est temps soko ko claquer porte eza ouvert na bao balingi koya na union sacrée. Ce qui est peu monique olingo kende, porte eza ouverte kolaka biso te. Puisque tango yaki kokota basenga ki yote, yo moko miyelaki. Pe soko zo lingo mibimela, o mibimela kaka yo moko. Soko ko kende, okena ba 70 députés nona député moko so député mibale ya Denis Esanga boko mi 70. Et ça nini. Mais il faut encourager quand même bande ko ba député ya FCC. Oh lelo ba risquer vie na bango. Oh yo. Balobi que non quand même il faut soutenir mokonzi ya mboka pona intérêt ya peuple congolais. O ba ko seme ba trouble oyo zana kata ko semete. Ça dit tout normal te. Ya normal te. Tozonga kape sima, hein? Otali simo zongi mutu. Hein? Ça dit tout normal te. Bandeko tolo banini wana selon analyse nanga Moïse Katumbi ayeba bien ke mokonzi ya mboka za frère na ye soki omoni ke ozoko kama ya politique te kende kosala commerce na yo makambo ya politique eza lokola makambo ya kosomba ba joueur te ou to ba transfert ya ba joueur non to confondre yango te. Makambu ya politique eza part. Il faut toyeba nini tozali koloba na kati ya politique. Na teyo soki ko comprendre ngai conseil na ngai ya arbitre ekozala malamu. Sujet na ngai ya mokolo lelo ezali ke Denis Esanga azali na instabilité politique, molimo ya instabilité politique. Aza sans position. Il faut aluka délivrance, aluka stabilité politique. Azali kosala busoni na kati ya politique. Bango na Moïse Katumbi. Voilà thème nanga mukolo mwalelo. Pona koshite na likambo etali Martin Fayulu. Mais Martin Fayulu et Adolphe Muzitu. Bon, witaki kwa eza émission mobimba na kosalela yango à la prochaine. Avant les 6 na kobeta émission oyo na kolobela yango. Mais boye nani ndeko Martin Fayulu alobaki ke Félix aza temo. Alobi Félix aza ndeko na ngai me mabena yake ko kangama na Monsieur Kabila. Lelo siko toza wapi na bande kwa lamuka. O lelo basali plateforme na bango, mariage na bango na lamuko babengaki ba demo. Siko batu malamu baza banani. Olobaki awa devant peuple, olobaki devant ba Congolais, oyebisi ba Congolais que non, Félix aza dignité pona kovanda na Kabila. Kabila nyokoli ba peuple congolais pendant 20 ans. Félix koma kangami na Messier. Monsieur Tshisekedi. Lokole Monsieur Tshisekedi ba kangami na Kabila, ale ye aboyaki, aboyi Félix na nyos. Mais lelo oyo, bino boke ko sangana.
tobenga bino banani bozo bongisa ba marche esika moko balucha bafilimbi bakimi balobi tokosala yango te po ete ke FCC baye boza na confusion mais monsieur Fayulu okitisi carrière na yo okitisi carrière o bozo kosela o église catholique alobi ke azobongisa marche yango tozali non sali lokuta FCC ni na koko mobiliser bato ya Shadar abimaki na 2%. Non. Totika ba distraction. Eza malamu te. Yangwana tozali ko senga binoke. Totala ba politicien bien malamu. Oyo azali komi benga ka azali mo santu. Aza mo santu te. Yende monstre. Yende mutumabe. Yende azali komema busoni na kati ya politique. Yangwana nazali koyebisa bino. Vaut mieux que tout soutenir Félix Moukoantombolu Fachi Beton. Oyo azako like sa volonté. Oyo azali ko kita komata. Pona ba peuple na ye. Que ko soutenir buto azoloba. Le na tonga lobi eloko mususu. Na poko alobi eloko mususu. Fayulu azala ki a vérité désir. Et tout consort. Mais lelo oyo. Mais lelo oyo. Toza wapi. Tokomi wapi. Tozo kende wapi. Botike le biso busoni na kati ya politique. Botika busoni na kati ya politique. Botika kokosa bato na mayematali politique. Toza bana na binote quand même. Boye le biso ba vérité na niveau politique. Botike toza la malamu. Yamana dossier oyo ya mafa na Muzito. Baza koyoka na te puisque Muzito alobi tobenga ki Félix. Ki aza hypocrite aza muntu mabe. Soki lelo to sangani sikoyo na FCC Félix awozala wapi. Population komona biso ndenge nini. E yindi entre Martin Fayulu na Ndeko Muzito. Na kobanza ke na koluka mission mobipo na démontrer bino ndenge nini ezali kolakisama. Merci beaucoup. Eza oya bino arbitre ya peuple. Aloba loba azalaki te azalaki na mbujimai quelque ba image ezali tozali ko bongisela bino mokolo spécial oyo tokolakisa bino bilili ya misali ezali ko sale makuna. Mais merci beaucoup na confiance, merci beaucoup na ba fidèle abonné nyon surtout o bazali na kati ya Elite Télévision. Bo continuer ko s'abonner, bo continuer ko partager pe ba émission na biso. Merci na équipe technique oyo accompagner biso mokolo mwalelo. Merci Nandeko Nemi, merci Nandeko Gaël, merci Nandeko Jacob. Bazala ki wana pona kolambela bino makusa. Mais na komisi message na bino lisusu epa ya Ndeko Nemi meka ko sala différence entre émission arbitre ya peuple na ba émission pe mususu banda ko la profil ya arbitre ya peuple na chaque émission bande ko ba réclamer bongo ko sala kitoko na yebiki ozala ka muntu amayele muntu abwanya na yebiki ko salela yango nini ekokanga yo po salela yango na yebiki oko arranger po ete kezali bosenga ya ba fidèle abonné ya Elite Télévision botika la malamu mais pona siffler na kotika te na kozala nango puisque bande ko balobi betaka yango bayokaka ekanga bino ete ya bino elengisa bino merci.